Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. En tout cas, mbote mingi na bino na ndenge bozwi biso lisusu une fois de plus na kati ya Congo Winner Télévision et à travers cette émission à chacun son tour avec Béni Diamant de la noblesse. Merci Bongo na la patrona, la Créopadre, Sarah Kambuchi, la patrona na précisé ya Congo Winner Télévision. Bisous maman, merci na Adida Lumumba, merci na bandeko nyonso oyo bongo bokozala na biso vraiment toujours côté na kati émission oyo. Déjà tokoyamba mpo na bino ndeko Pi Roger, azali bongo molobeli to mpe porte-parole moko na bango na kati ya maison mère ya Werrason, le roi de la forêt. Voilà, avec ndeko Pi Roger tokofongola mwa baactualité ebele oyo ezoleka na mboka na biso du côté culture na précisé. Bonjour ndeko Pi Roger. Ouais, bonjour ma sœur, bonjour na ba fidèle internaute surtout oyo baza branché à ce net moment. Donc voilà que Pi Roger mwana mboka naye korépondre na baquestion nyonso tout oyo otuna nga mpona baactualité, mpona bainformation etali Wenge Musica Maison Mère. Bon, na nde mpe bokóma lelo mpe kokotakota, bon, tokolobelaka pour que eza baactualité ya mokili, mais sinon vraiment mbote na bino nyonso tout. Merci beaucoup. Tokotaka mba moko. Boni basango ya maison mère? État de santé, ça va? Bah oui, état de santé, ça va. Maison mère, toza en super forme, hein, surtout que toza en vacances. Nde toza boye, vraiment, toza orchestre très bien structuré, bien organisé. Patron na biso Werrason amonaki que on a beaucoup vraiment travaillé. Dans l'année 2022, on a beaucoup voyagé, beaucoup travaillé, on a fait de grands spectacles. Bah, maman minene, et il a jugé bon, il a repris sa vacances. Prévenez que na mito to solo la le roi de la forêt aza bon na États-Unis d'Amérique, na palais na ye moko, na résidence na ye kuna na Chicago. D'ailleurs, nazopesa na lifiki na limemi mpe na botosi ba bon séjour na le roi de la forêt, bambote na mama pasteur aussi de Jimampata et exaucé Gladi Glagla. Tozomona kaka vacances à papa ndenge ezoleka kitoko, vraiment toza très bien. D'accord, merci beaucoup. Balabaka, la préparation est la plus haute forme de la croyance. C'est-à-dire, après préparation, après vacances, qu'est-ce que Maison Mère a préparé pour la mélomane? Ouais, après vacances, Maison Mère ya mabe ya mabe ya mabe. Maison Mère ezoya na Morote. Morote eza album oyo le roi de la forêt azoya nango na ndenge moko. Donc bokoyoka mpenza bapuissance oyo bokoyoka na kibwisa mpipa, baalerte générale, babiloko boyoka na basous-sol, yango le roi de la forêt azoya nango, babiloko batémoignage. Donc apréparé biloko mwa grave. Bafan na maison mère, les amoureux de la bonne musique, nayebi ke bozangaki biso na fin 2022 mpo bomesana, bato bafani bamesana papa na bango Werrason, le roi de la forêt, star na bango, atikaka bango bongo te na fin de l'année. Mais le roi de la forêt atalaki ke mboka na biso toza na baproblème, problème ya insécurité, problème ebele ebele. Atalaki au moment ya obimisa album, eza te kaka mpona bato ya Kinshasa obia bato ya Bakongo to bato ya Bandundu e bandeko na biso baa na Ituri, bandeko baa na Beni, bandeko baa na Butembo, na Bukavu, Goma, bazokima ba Walikale kuna, bamasisi bazokima baguerre, babunagana bazokima baguerre, baza à l'aise te. Yango Werrason alobaki te, en tout cas nakobimisa album te kaka mpo une partie basepela, bato mosusu basepela te. Yango adozaki, mais cette fois-ci azosala, azoya. Et d'ailleurs topesa mpe félicitation na baFARDC, puisque tozomona mpenza bazofrappe fort. En tout cas FARDC toujours, toujours likolo. Alors espérons que bandeko na biso bazo retrouver la paix et ça la paix bien que tant ba retrouver la paix. Morote ye, oyebi morote eza nini? Mpe yango natuna. Ah, morote eza mouvement du corps. Bato basala bajudo, tuna bango. Bato basala bajudo, tuna bango morote eza nini, bayebi. Soki morote, morote eza mouvement babetaka yaya sa babeti yo morote, okwei, olali, donc un coup KO, ekataka match. Sikoyo eza morote ya musique. Nayebi ke bamaster babimisi, ebimisaki bato babimisi bimisi, mais ce que le roi de la forêt azoya morote na biso blague te. Tomekaka mwa parti moke na idio feska touti. Nayebi soki ngombi irresponsable, oka irresponsable te, crime moko ebimi kuna irresponsable, nayebi si yo ke ekangi fort. Donc morote ezoya, bose préparer conséquence, bosepela. Le roi de la forêt oyebi kaka aza nao na makili ezosala, bosepela. D'accord, en tout cas, bravo Makassi, le roi de la forêt, biso tozaka toujours est patient. Ya kozela morote comme vient de dire Pi Roger. Sinon de Pi Roger, olobaki ngo moko na début ake na culture toi tellement bartolte belé. Tolingaka mingi yo po opesaka ba éclaircissement ya bien. Olobaka soki ba anti-valeur ezali, soki ba fait ya mabe ezali. Lelo tomoni na bana oyo maison mère abimisi yo en tant que bolobeli ya Werrason. Blinkington na Sele yo boyokani vraiment ezala te nayebi te est-ce que Werrason en tant que ambassadeur de la paix et puis papa oyo azalaka toujours na motema ya kozala pembeni ya mama pasteur akoluka kimia te ya cesser le fait entre bana ne mibale wana po eza ko persister toujours et puis ça dérange déjà la musique congolaise parce que baza bato oyo tolinga avancement na bango ke to vivre toujours na ba makambo oyo kwa ba débat ba polémique inutile. Bon eza musique hein, ya musique na biso ke musique na biso depuis kala evivaka bongo depuis depuis batango ya ba papa Wendo, depuis batango ya ba grand Kale Jeff, ba Tabulay, papa papa na biso Tabulay Rochero, depuis batango ya ba Luambo Makiadi, papa na biso Franco grand maître. Donc ba divergence wana ezala, ba polémique wana ezalaka kaka, mais ezala ba polémique moko constructive, ezala ba concurrence moko loyale et non ezala ba biloko moko ekota ntina ba vie privée. Non, mais lokola eza na kaka ba concurrence oyo alobi boye amikumisi oyo mpe amikumisi, donc je trouve que ya mabe eza nango te. Ya mabe eza nango te, mais ya mabe ya malamu ekozala soki kimia ekoti entre bango. Na je pense que balandi biso na kati ya émission oyo na mongongo na yo, toyebi te kaka na maison mère wana totikala wana likambo ya aîné de la famille nde ezoboma makambo. Mwana liboso toyebi ke oyo papa abotaki Ferre Gola, bien ke bakendaki na le marquis, mais lelo tala ndenge amibimisi epa osala honneur ya maison mère, mais lelo ekomi Didier Lacoste. Mwa confusion ezokota na moto ya bamélomane. Puis Roger, toyebi te agissement oyo ekozala nini, soit molobani par rapport ya wana. Bon, oyo akotisa confusion ezaka ye mwa alingi mpo likambo mwana liboso mpe ebanda lelo te. Mwana liboso ebanda na sous-sol. Nani ayembaka? Prince ayembaka te. Seri wana Lacoste abunga kaka boye, abungi destination inconnue, azoyebana te. Bayembaka mwana liboso abunga ndako, abunga kaka kenda boye destination inconnue. Oyo ya mibale ndenge moko, likambo kaka karaka alobaka ya ndima kaka oui. Bino mo boyebi à l'époque miseni nango abima na maison, mais makambo nyonso to balobaka ya ndimaka oui, boyebaki ye. Oyo misato ndenge oyo misato mwa malamu makambo nakotya ye loboko wana ya Jackie JDT, oyo mineye wana oyebi. Donc seri wana bila azobunga fort, donc yamoni Prince, Prince atakaka ye. Lelo namoni mpe idéologie yango ya Prince, yamoni mpe bili pasali yango na eloko na bango, na eloko na bango oyo makambo ya bamwana liboso, mwana bamibale, eza idéologie ya Prince, Prince d'Angola. Mais namoni mpe bile mpe asali yango na eloko na bango ya nini, ya dynastie. Donc pour dire que mamba mwana liboso eza kutu, eza kutu débat te mpo ebanda kala. Donc Lacoste aza mwana liboso, aîné de la famille. Didier Lacoste aza aîné de la famille. Depuis Roger confirmé, c'est Didier Lacoste. Eza bon, ba bayebi histoire ya maison mère, bayebi ke ntango maison mère ezofondame, misia liboso ezalaka Lacoste. À l'époque wana bamosusu oyo bino bokanisa bakendaka BCBG, tu vois, eza baréalité oyo ke bato ifo boyeba yango. Babenge mwana liboso par rapport ke ndenge maison mère efondamaki, il est parmi bamisia liboso oyo bayaki. Ferre Gola azalaki parmi bamusicien liboso bayaki, mais akendaki su BCB. Mais c'est ce que moi j'ai dit, Lacoste azalaki parmi bamisia liboso bayaki. Ferre azalaki musicien akendaki BCBG, azalaki na envie ya okende pa papa chéri JB Mpiana, place ndenge ezalaki kuna te, yango bazongisaki maison mère. Ok, merci beaucoup. Totikalaka wana avant que tokota na baactualité mosusu, ndeko Pi Roger, parce que toyoki na mwa lombango, otalaka baclimat nde ebebi kaka boye. Likambo ya kobota lisusu, tokota epai ya baprésident na biso ya baorchestre. A toti kolanda réponse ya papa chéri par rapport ya baquestion batunaki na baorgane na biso mosusu par rapport ya kobota. Oyebi ke orchestre ebotaka mwana te, et puis musicien mpe neti baleader bango babotaka mwana te. Musicien mibotaka ye moko, misalaka ye moko. Par là koloba kaka kolanda bapropos yango eza directement koattaquer maison, mais parce que lelo soki tozolobela musique congolaise, c'est Wera nde aboti bana ebele, na sens ke tomona lelo bawata, tomona baFerre Gola, baDidier Lacoste outi kotanga et les autres. Nayebi te pourquoi leader akosa peut-être baréponse to mpe baanalyse ya bongo. Nalobi yango. JB Piana, je cite. Ben, il a le droit ya koloba makambo ya engagé. C'est un grand leader de la musique congolaise. Toza na démocratie, moi je peux pas contredire pensée na ye. Eza pensée na ye, droit de penser. Toza na démocratie, toza na état de droit. Epesi mutu droit de penser, hein? Donc il est libre. Il est libre. Wana ezali idéologie na ye. Mais eza idéologie ya maison mère te. Comprendre? Donc papa chéri que je salue, et donc il a droit ya kopenser, penser na ye. Mais maison mère eza na makambo nango. Maison mère bokita bomata, maison mère eza lokola OK Jazz. Maison mère ebimisi bana lokola likambo mosusu. Ocomprendre? Oui, natalaki mpe, natalaki mpe papa chéri ntango alobaki yango. Baexemple banda opesa ezalaki kaka bana maison mère. Ndeti Héritier Watanabe aya na nini na ye, aya na étoile na ye, na chance na ye. Ndeti atangaki mpe Fabregas. Donc omoni kaka atangaka bana maison mère. Tandis que papa chéri, avec beaucoup de respect, aza na basege mignon, baa ba grand prêtre ya musique na biso. Ocomprendre? Aza na bario mpe, bario mpe oka mpe mo mpo ayemba totimola libulu. Baza mpe na banani, bamisene mpe. Voilà, donc il fallait pas tanga bango. Si réellement bamise bayaka kaka na ba chance na bango, so ezalaka bon. Mais bamise batonda plein conteneur de conteneur, mpo Congo etondi bamusicien. Musicien, il faut ayaka repa moto moko abimise. Pourquoi babenga Redi mwana Papa Wemba? Pourquoi babenga Kester mwana Papa Wemba? Pourquoi babenga Ndombo Petum mwana ya OK Jazz, Madilu mwana ya Luambo? Ocomprendre? Joski Kiambukuta, pourquoi? Est ce que ebandi na Wenge, ebandi na maison mère te? Makambo wana ya kozalaka mwana ya musicien ebanda lelo te. Musicien abotaka, musicien oyo aza encadreur abotaka. Yo mwana te fe na biso ya Montfleury azolela bakoko. Ntango moto aolela bakoko, cela veut dire aza na bana. Voilà, donc maison mère toyebi te. Baleki ebele, bana oyo babimi na maison mère. E lelo bapesi biso na bakoko taka débordement na bakokololo mpe baoya débordement. Donc Werrason aza na motsopo moko ya kitoko, motsopo moko ke en tout cas so oleki na loboko ya Werrason, étoile. Tondima baeffort ya baninga ezala mpe bien, formation elandaka bien que chance et puis étoile ya bien wana. Merci beaucoup na eyano. Maison mère eza chance te. Maison mère, mutu toyaka na maison mère abima kaka. Ozala na chance, ozala na chance te, maison mère eza ndako ya chance. Soki oleki na maison mère, obima. Ok, merci beaucoup. Ndeko Pi Roger, olinga mingi ko ko combattre les antivaleurs, surtout nous ba musiciens, boza ba doyen, botambolaka na sagesse pe intelligence. Nayebi te fait oyo eza ko déranger vraiment bato nyonso loka ba mélomanes pe ba fan na bino. Yo en tant qu'éducateur ya masse derrière mokonzi pe ya monene oyo azala ateyaka biso mpe à travers sa musique, ambassadeur de la paix Ranson que je salue. Lelo awa tomoni situation ya Manike oyo azali bongo mwasi oyo abota na collègue na bino défunt Babia. Atikela biso mpe, atikela bino mpe mwana lokola Prince Babia. Atikela yo te. Atikela collègue na bino. Yo te. Moi je suis chroniqueur, yo oza musicien. Ok, na préciser mpona bongo. Atikela bino Babia et puis Cindy Leker azali na kati ya Quartier Latin. Baweleli, toyebi te histoire nde ebandaki, mais esali mpasi komona bapropos ya Manike abimisaki par rapport ya Cindy Leker et puis réponse ya Cindy Leker. Tout ça edéranger bafan, bamituna ezo eza ebele. Est ce que vraiment moto akorecadre moto eza te? Même bainsanité ebimaki. Nayebi te na sujet wana, ndeko Pi Roger, je pense très bien wana actualité, okoki kopesa mwa makanisi na yo nini par rapport na yango? Ouais, donc boni, il faut pas te dévier actualité. Lelo actualité simbi mboka eza arrivé à Morote. Donc Morote nde mutu bato baozela la minute oyo. Donc na banzela tout oleka, bato baotungisa biso kaka Morote. Donc mamuni otuna ngai na kutu nayebi yango kutu te. Omona, nayebi yango te. Donc babese, bato baosala babese na bango, basala yango. Mais biso Morote ezoya. Morote eza meilleur album oyo nayoki, bavrai nzembo, batibi moko ya bien. Pourquoi okimi question na ngai? Na précise bien kozala na actualité. Ntango nalandaka yo, oramasaka nyonso, donc ozalaka généraliste. Parce que question tuni ngai eza baaffaire mo privé, eza baaffaire ya bamabala, affaire ya babana bakoti. Donc naza na tante okota mpo eza baaffaire mo privé, bavie privé ya bato. Tu vois, nga nakobeta bavie privé ya bato te. Donc moi je suis ici po tobeta mamba musique. Donc makambo wana tolanga eza na musique te. D'accord, merci beaucoup. Bon, on peut baser à musicien. Manike azaki na quartier latin, abinaki, Cindy Le Cœur aza musicien. Et puis, na pesi exemple moi typique. Un papa sage le quoi Pi Roger, bande ko basi ba opota na tia kimia. Oloba pe ke mambo ne talinga te parce que je suis boye na boye. Ben nga na yebisa na yebisa kaka ke makambo déjà banda na mabe. Ebandaka mabe déjà parce que tu sais que makambo nyonso tuna mokili balandaka te. Réellement soki Manike azalaki imbécile, ou bien soki Manike azalaki kokosa, il fallait pas balanda ye. Déjà kolandaka Manike eza daka bofongola actualité. Bango bafongola actualité. Siko biso totala kaka ti. Tu vois? Toza na leçon mpe opesa bango te. Toza mpe na conseil opesa bango te. Ti esika esukela bango, totala kaka. Totala kaka, ouais. Donc, d'après Pi Roger, leçon eza te, conseil eza te, babondana, babongisama, donc wana eza kodépendre na bango. Morote aza combien de titres? Morote eza 10 titres. Album wana Morote eza 10 titres. Eza na ba rumba, eza na ba reggae, eza na ba world. Eza na ba générique ya somo. Nga mo nayokaki na bi non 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 non, le roi de la forêt ana kanda mosusu. Morote eza mpenza na banzemba bien. Et malgré que bato bazo déborder toujours, bazo lukaka basomba so banzembo parce que bayembi po bayoka bayembi ba maître Ige Pulusi eka bayembi baya Théo Zambrota moto aliaka dollar elala te, bayembi ba M22 business Fiston Ituku, ba président Bruno Lubi Kambonga propre, ba président Didier Nzau Fumu Hero, bayembi ba Pati Zingi, Pati Benz na Lubumbashi. Alors mutu tout, même docteur Robert Kamba na Kolwezi ayebisi nga Pi Roger nzembo ezalaka combien? Nga na bi e mais Morote déjà bato baoluka kaka bayemba bango. Vraiment Morote eza na 10 titres, mais n'empêche pas que le roi de la forêt soki ba besoin eleki ebele ayebi kaka ndenge akosatisfaire bino. Voilà. Est-ce que est-il vrai que Werrason asali choix ya kokende kopema esika azali actuellement na Papi Kakol lokola abwakisi bato misusu ake kaka na ye? Est-il vrai? Donc nalingaki na vérifier information parce que na traitaki on lokwa rumeur oza mieux placé ya opesa. Non non non, Papi Kakol akei alandi kaka mokonzi na ba moyen na ye, faut toza clair. Eza te ke mokonzi amemi ye, non. Papi Kakol alandi mokonzi, lokola mokonzi akokende ye, lokola mokonzi akokende vacances, Papi Kakol pa tel ke ye aza na moyen, yango asengi mokonzi ke accompagner ye. Eza te ke mokonzi akaboli amemi oyo atiki oyo te. Donc mokonzi ake répondre na ye en famille. Mais Papi Kakol pe alandi ka nzela, soki nga pe Pi Roger nazalaki na ba moyen, na nga pe nalanda. Merci beaucoup Ndeko Pi Roger. Album Balle de match, tozelaki yango ya JB Mpiana BCBG, moi ba nebele, lelo déjà eza sur le marché. Déjà point de vue na yo ezokende ndenge nini? Ça va ou moi eloko bako rectifier ezali en tant que moto azalaka na litoyi musical? Non, eza bien. Eza bien, namoni ke ezoya, ezobeta bien. Eza album ya grand grand leader. Papa chéri JB Mpiana, oyo aza bongo ami et frère ya patron na nga Werrason. En tout cas, ezobeta bien. Nazalaki lobi na Lemba, nayokaki yokaki yango. D'ailleurs, nayebisi kutu Serge Mignon Magnata, félicitations. Ba continuer toujours bongo na promotion, ba kota ba polémique te. C'est vrai que bazo provoquer bango de part et d'autre, mais ba kota ba polémique te. Papa chéri a continuer toujours na lignée on a ya sala marketing pe promotion ndenge azo tomoni na ba chaîne étrangère et ça la bien. Voilà. D'accord, moi motuna ya suka oza na rapport na beyano na ngai. BCB, Wenge BCBG 4x4, c'est qui ouverture l'année passée, il y a ko lancer défi na ba concert ya Stade de Martyrs. Et puis si goût na ba musicien nyonso na bana o bobotaki le lot Ferre Gola azali yé pas lancer défi pour le mois de juin, il y a no 2023. Obosani Tosuki, président Félix Wazekwa. yé pe na mois d'août na okoma wana na ebité et comme comparaison d'après yo ou soit nde ba okende nango ezaka bien. Non, eza comparaison te, ezaka que ça fait un bout de temps musique na biso elingaki elala. Musique na biso elingaki elala, pourquoi? Ba événement ezalaki susu te. Voilà, ba événement ezalaki susu te. Il fallait qu'est-ce que bakolo ba événement bango ba pesa su nzela po depuis bakangaki stade na bango moto anda obeta su te. Fallait qu'est-ce que le roi de la forêt Werrason po jusqu'à preuve du contraire Werrason nde number 1 ya plein. Lelo kutu bo bato mo batali ndenge pape Azalaki na stade de Martyr, bato babi akomi kaka na niveau ya Wera te. Ntango bake compare Wera na Pape. Donc Werrason mokolo stade, mokonzi ya stade, champion, moto asala plus de 200 et quelques mille personnes. Falaki mpe na frère na ye papa chéri JB Mpiana, na bafrère na lokola Adolphe Dominguez, ingénieur Blaise Bula, Emeli Elias de Mingongo, Titinal Campone, Prince Alain Makaba, Kwek Didier Masela. Donc bango tout wana fallait ka bapesa redémarrage. Papa chéri alobaki redémarrage, bato bamonaka lokola ezalaki jeu, mais redémarrage yango, c'est tout le monde doit suivre, tout le monde. Redémarrage eza nini? Omoni nde motuka evandi calme bongo, etambola te. Fallait motu moko aya adémarrer, aredémarrer yango, mpo ezalaki da adémarrer mais evandaki. Fallait baredémarrer yango comme ça, ndenge yango ebanda otambola, omonaki bacar nyonso mpe banda olanda. Voilà ndenge tout le monde lelo abeta na stade. C'est une très bonne idée. D'accord, merci beaucoup. Je pense bien dit dans le monde bateau qui est vraiment cochité des copies Roger, mais moi mon tourne il y a sous kaka bien que qui martel temps, mais tozo ngara parce que na lingaka yo analyse no ezalaka vraiment professionnel. Lelo vieux Kis Djora azali pe moko ya bapandisango lokola yo na orchestre oyo oyebeli ye. Mais na affaire ya Manike na Cindy Le Cœur, lolenge azokende lango vraiment, est-ce que d'après yo azokende bien ou soit voilà la naître to pas ala na parti moko to ndenge nini? Mpo bapropos na ye mpe ezodéranger, tomona bacommentaire ebele, réseaux sociaux ekomaka vie ya mutu nyonso, baetale oyo na seconde moko, ndeko Pi Roger. Yango nauti koloba te, eza baaffaire privé. Kisi Nzora aza semeki ya Manike. Manike aza tata mwasi ya bana Kisi Nzora. Kisi Nzora azali tata mwasi ya bana Manike, tu vois. Donc eza baaffaire familiale, eza baaffaire moko familiale. Il fallait basisa yango na bango moko. Bango bakomi koétaler na réseaux sociaux, yango nde mabe mo ekomi na mokili ya lelo. Bato bakomi korégler bacompte na baréseaux sociaux, tandis que eza baproblème moko privé, familial. Voilà. Donc nga na osengaka na bango bayokana, parce que bango eza makila, omona ya makila ba, Prince Babia aza makila Kisi Nzora, Kisi Nzora aza makila Prince Babia. Mpo na ta honneur ya mwana me na ye mosu, mwana yango namoni olavanda ata kimia, kamata susu kende kokoma bikomakoma. Pourquoi bana bokoma okota makambo ya baparent? Je ne comprends plus ça. Non, il fallait pas mwana wana kota makambo wana, hein? Mwana aza na besoin ya bénédiction. Fallait azalaka neutre. Papa na mama bazoswana, yo vandaka, zala, zala neutre, tu vois. Donc nga nasengaka mpo na bonheur ya mwana, bayokana, hein? Bayokana, voilà. Voilà, merci beaucoup. Na ndenge bozara toujours connecté na kati ya Congo Winner Télévision. Je pense que tout comme nous sommes na suka na ndeko Pi Roger ezalaki entretien na biso par rapport ya ba sujet automobile qui est na évité de votre part ya obakisi ezali. Non, ya bakisi ezalaka ke tozela moro te. Le roi de la forêt Werrason azoya bientôt là. Déjà pe kuna na États-Unis azo travailler dur, azo travailler, azolala te. Donc bozela moro te, moro te ezoya. Voilà. Et ce que je peux dire, c'est ça. Merci na bino ndenge botalaki biso, ndenge bozo bozolanda, bozotala biso, ça fait du bien. Nakopesaka mbote na baoyo nyonso balingaka Pi Roger. Bino nyonso to bolingaka Pi Roger, vraiment Pi Roger vous aime beaucoup. Nakopesa mbote epai ya Eric Sainteri, Eric Sainteri, futur honorable. Eric Sainteri, futur honorable, balobi bana funa, balobi bango batindi ye na parlement. Futur honorable Eric Sainteri, vraiment bambote no, bambote ya trop na Mambi Clémence Lifoa, belle de belle, mikolo nazobenge diamant rare, mama na Messi, bambote na ye. Bambote na nga na ya Teo Zambota, moto aliaka dollar elala te. Bambote na nga na Axel Mutombo, le futur honorable Axel Mutombo. Balobi mikolo oyo bajeune, jeunesse toujours en avant, hein? Bambote na donc Axel Mutombo, jeunesse toujours en avant. Bambote na ye moko ve na ngai Courage Makwela Justin, Serge Makila, le dragon de la monnaie. Bato nyonso to balingaka Pi Roger, mère Zozu Senga na Lyon, Shel Dantsuko, la belle de belle, Brunel Waiza na Belgique, belle de belle aussi. En tout cas, napesi mbote na mosali ya Nzambe. Balobi ye mpenza Nzambe ayeba aza na onction, prophète Mutombo Axel. Prophète Axel Mutombo, l'homme de Dieu. Balobi soko lingo bika okende lola. En tout cas yoka mateya ya prophète Axel Mutombo. Waouh, ok lola. Voilà. Donc euh, napesi bato tout balinga Pi Roger mbote. Hôtel Marguerite avec euh, le PDG John Mouliangasu. Et sans oublier Moto Casse Gold avec le PDG Kassero Mouliangasu. Mouliangasu Dingle. Edo Kambale, Edo Kambale, bambote na yo, eh, bambote na Blaise Fouti, Maître Blaise Fouti, Maître Ige Pulusi Eka, tout est possible ya Mama Jennifer, bambote na yo. Voilà. Voilà, merci beaucoup. C'était vraiment un réel plaisir pour nous ya recevoir bino. Ouais. Une fois de plus na kati émission la biso toyebi ke ezali mbala ya liboso mais mbala ya suka te. Merci na ndenge répondre invitation ya biso ndeko Pi Roger. Merci euh, na bino balandi na biso, merci na promoteur Popol Diakamwa, merci Bongo epai ya Adi Dalmumba, merci na Albi hein, Bayunga, merci na CKL, merci na bino nyonso bolandaki biso, merci na Madame Sarah Kabunchi, la Créopadre, hein, la patronne de Congo Winner Télévision, Podo Kakalunga, na pesi yo mbote ebele déjà mon bien mon vieux Akim Pemba depuis Liège, molandi monene ya Congo Winner Télévision, Mado Madova, ba bisous na bino, botikala malamu prochainement. Au revoir. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.